Zero. Fidèle internaute ya Elite Télévision to pesi bino mbote bisika nyonso bozali bozwami pe bozali kolanda émission na bino tokoloba to kiti sur terrain pour na kolobela makambo teli billet ya 5000 francs billet ya 5000 francs ebungaka na ngonga muke me ezongi lisusu me batu ebele bazali koboya billet wana bazali kolinga yango te bazali kofuta ba salarié mais billet wana ezali vraiment te sur marché parce que bazolinga yango te yango to kiti sur terrain pour na kotuna population to landa bongo ezalaki bongo reportage ya Jemima Bolumbu Tolanda. Mbote ndeko. Mbote ma. Ndeko tokiti sur terrain ko échanger na population na likambo etali utilisation ya billet à 5000. Toyeba te oké ko soma nango eloko bazoboya oleki nango be bazoboya. Et to mona mboka lecture ni osali par rapport à phénomène wana. Ezali kaka na Kisasa soko oké na Lumbashi billet à 5000 ezoliam. Soko oké na Kolwezi billet à 5000 ezoliam. Soko oké na Kasumbalesa bazolia billet à 5000. Même ata soki ezali ya kopasuka. Okole yango na papier collant bakozwa yango sans hésitation opesi bango billet ya 5000 osombi eloko ya 500 bazongisi o 4500 ezali kaka na Kisasa bakino nde bazoboyo lia mbongo ya billet ya 5000 bizarrement ok non na wende baroboya ok non na boutique baboy mais si ok non na station bazo changer yango moyennant réduction ya 1000 francs. Comment expliquer phénomène wana eza dollar te mais bazo longola 1000 francs esengeli bakanga bato wana parce que oya boya ka mbongo esalile l'état totika lo mona ta communiquer mongo ya banque centrale te ya koloba ete billet ya 5000 francs ko bandolia mate mbongo soki pasoki bozwa te mais kaka kinwa nde ayani na koyeba ebele bapesi billet ya kopasoka lo papa o ngana okene nango wapi o ese pasoki boy alors que non na ba province mosusu bazali kolia billet ya 5000 francs même ata mbongo soki pasoki o mona osombe loko bazui yango kaka na Kinshasa opesa moto mbongo ya kopasoka oh non otokozwa yango te donc awa biso toyebi ebele ezengeli nde l'état a continuer na kolandela bato wana et puis bato oyo bazali na ba station ya ba pompe à essence oye na 20000 balingi ba changer o non ba ko changer au 19500 bango bakati yo 500 bakati yo 1000 francs esali magatin ba oye na 5000 o bakati yo 4500 bapesi yo 4500 esali magatin mbongo na biso za neti dollar te mbongo na biso ki moto asengi yo papa rendre nga service pesanga ba biya mike mike opesi ye et puis yo lungu okei na yango etomo na mboka na bakonzo bazolando liloba no eza nini po bandeko bazana ba biye na bango ya 5000 mais okei nango bazoboya et puis bazo continuer ko futa ba fonctionnaire à l'état musu na ba biye yango soki okepa moto aboyi kolia billet ya 5000 aboyi olia billet ya 10000 même aboyi ozwa mbongo oyo epasuki mema ye na la police bakanga ye basambisa ye alakisa pourquoi azoboya mbongo wana ezali malonga te ezali ka banque centrale ndako boya mbongo soki banque centrale aboyi na mbongo te mbongo wana ezali valable eza consommable. Merci vraiment. Mbote ndeko. Mbote mama. Ndeko tokiti sur terrain ko échanger na population na likambo etali utilisation ya billet à 5000 francs. Ok, nango na boutique batu balingi te, ok nango na wenze batu balingi te. Et to mona mboka lecture ni no sali par rapport à phénomène. Pour nanga na komona ke so loko le simba te. Po à l'époque ezaki soko za soki na oya se ndeko leka so eza mususu wana eza oleka te. Loko ezaki so de sorte. Et comment ki soki oza na o mususu ba kozwa o mususu ba kozwa te. Et comme isko problème à l'état. Il faut banque centrale yende mutu azwa ba responsabilité mambo wana. Loko ezaki biso tokoza nango to to comme na marché to sombeloko ba boya. Donc biso siko to sa yo zaka na wana. Apoke bo pesa mbongo balingo ozwa te. Siko na za poser loko mena na mbongo. Loko l'état aza maître mamnyos. Eza na moment où c'est comme siko yende soka ko annuler ba billet wana zesu na marché te yekaka. Soka olwa ki a modifier yango etika la kana ndenge moko soit asali o ba benga sensibilisation à sensibiliser population à essayer bon qui était eza bien so comme pe na marché peut pas accepter billet wana ou bien ba utiliser o eza na marché après na sima ba créer musu wana eza un problème. Yango to moni bandeko musu ba bité 5000 misu bandimaka mais soki eza RC nde ezalaka faux billet so pendeni ba faux billet yango l'état mutu apesa biso ezo utela wapi faux billet l'état est moko nde mutu aza auteur ya ko créer ba monnaie ba billet wana ngape komelanga déjà na komi na transco na futa billet boye na transco ba bio 5000 ana tozwa et il faut changer à 500 ngape na insister na bitin eza mbongo o pesa mutu ka l'état siko l'état ozoboya mbongo siko tano okena na privé ozwango ngala opesa bino kaka bato wana na ngai to potani
bato nyonso mpe na transport bakotelika ngai babi eza mbongo sikoyo tosandeni baboyaka kozwa na kitaka na nga kaka bongo na futa na nga billet te na yango tocomprendre te na bawendela baboutique bazoboya mais soki na station bizarrement bazwa me balongoli o 1000 francs balongoli o 500 comment expliquer mbongo eza dollar te franc congolais mais po bazwa yango po bakato 1000 francs to 500 francs kokoma deya na station kaka nde bazwaka na station seke station bakopera na banque centrale soki toki na sens wana koma kote mosusu baoboya kote mosusu baozwa seke bango mo bayebi secret na bango mais na sens ya station namona yango mpe mede fois même ata na dollar soki okei na mwa dollar mo ekatana oye nango na station bazwaka naye te so ezaka coopération entre banque na bastation nayebi te mpo namona mpe deyake moto ake na dollar mo ya faux bapesi bakati baretranche mwa ndambo ya mbongo na ka wana mpe ya 5000 francs soki basala yango nayebi te so eza coopération na bango mais mpo na ngai nakolobaka ake eza bilo mo ya kokondane mpo population aosouffrir déjà soki ezaki mwa mbongo baofuta ya moke wana moto akende na marché asomba eloko baolinga kozwa te ezopesa deya pasi toza deya na pasi l'état azwa baresponsabilité soki akoluka asuspendre billet wana eza esu na marché te asuspendre soki akoluka asensibiliser population mpona koaméliorer ke bon mpona koloba ke population emesanaka na billet wana eza nango mpe problème te mais soki ezake kaka ndenge condition ezaka ya difficile boyeke bato bazosouffrir nango bazokende na marché bazosomba eloko te bazongisa bango nango en tout cas mpo nango eza propre te yango etomona mboka liloba no asuka eza nini na baautorité nyonso bazolanda yo mpo tozocomprendre te l'état ye moko azofournir yango bafonctionnaire ya l'état bazofutama na biya 5000 ya 20000 etomona mboka liloba no asuka eza nini bon mpo na nga liloba na nga asuka ekozala kake l'état nde gouvernement nde asokipa na peuple atalela gouvernement bino bato boza représenté kuna bosala mieux pour na peuple tant bo lancer 5000 na marché bo yoka ba difficulté population zokutana nango peuple na zokutana nango il faut bozwa ba précaution ko esengeli sunité boye eza malamu te ofuti agent ya l'état 5000 francs aye na on marché ba boyango webi passe oyo agent ya l'état oyoka po azaka na wana za sika mso azwaka te po na ngana o balobaka kosala soki mbela na lingana nde balobaka l'état azwa ba responsabilité na ye gouverneur ya banque centrale ye pe ayoka kolela o population azolela baluka moyen mpona ke billet wana soki bakotiango soki baolongola ezala nango na équilibre mpona population. Merci maman. Mbote ndeko. Mbote mademoiselle. Ndeko tokiti sur terrain ko échanger na population na likambo etali utilisation ya billet à 5000 francs. Ok, non na wende baboyo zoye non na boutique baboyo to comprendre des phénomènes oté. Et ton mona mboka lecture ni osali. Le problème ya billet wana ezolekela biso makasi. Billet wana ebimaki comme mbongo nyonso ezalaka. Bakati mbongo ebimi mais tozo comprendre te ebandaka makambo balobaka RC. To bande kolia biso na débit 5000 très bien. Tant ka billet moko ebimi ono RC eza faux billet. À partir ya wana nde bazolinga lisusu billet ya 5000 te. Eza même biso bato to débrouiller kotia mwa ba cabine ba kiosque mwa ba makambo to constater que soki ba pesi 5000 okobunda olekisa ngo botie ko simba te. Soit okenda ko somba eloko moko na supermarché o ozalaki même ezalaki na ata horaire noté. Ok osomba oka po ozoluka ndenge nini billet wana kota ezosimba te. Comme ça na somba na ngata eloko moko na supermarché pour na sala perte te. Na niveau kutu ya ba station na ba place mosusu olingi ko changer. Il faut alongola quelque chose. So balongoli quelque chose te ba ko changer ote. O baluki na ngoti olembi. Yango to comprendre te RC yango to ba faux billet yango eza produit to nde ezo utela wapi. Est-ce que ba tu ba mo bazo frapper yango po mbongo wana nde l'état na biso ezo futa ba fonctionnaire. Moni problème tous autres souffrir na makasi awa na RDC surtout Kinshasa. Za problème ya communication. Donc na niveau ya gouvernement bazo communiquer population malamu te. Ezaka ka soki mutu moko abimise eloko moko boye ya mabe et circuler esili. RC wana to yoka pete ke gouvernement lobi ke billet ya RC eza faux billet bobo ya yango. Ezaka makambo bibi na population abimisi yango te RC eza billet ya mabe. Mutu nyonso aka déconsidérer yango. E comme ka soki na RC te o wana te, o nango o wana te. Mais gouvernement aibisa biso communication moko ya ndingo wana te. À partir ya wana elongwe RC ekomi 5000 nyonso. Mais to sali constat que na ba province bazo biso balia kango normalement sans problème. Mais kaka awa na ville ya Kinshasa
billet wana eza neti poison nayebi te donc ezaka soki ekomi boye oyo te biso tosalaka na bakabine totia baleki basalaka tosi topesa mpe consigne ke soki omoni ka billet wana kala mosika te oyo ala na ozwa yango te beme 20 000 donc lelo oyo ata 20 000 tosali kosa wana moto azopréféré azwa 10 dollars naki azwa 20 000 moto akoya na 20 dollars abi change nga 10 retour à 10 okoyebisa 10 eza te zwa kaka 20 mpo eza kaka mpe même valeur ogarde ata 20 te 20 000 nakozwa te okozwa te comment o non o wana so nangi naluka change ekosimba te bakolongola nga 500 ou bien 1000 francs donc eza problème ya communication gouvernement il faut communiquer population na ye et puis tomoni ke cette fois-ci bafuti bafonctionnaire na ba 5 000 sikoyo baoli yango ndenge nini partout bazolekana moto ya kozwa yango aza te sikoyo bango sikoyo batia yango na bandako bazoyeba te nini basala il faut bagaspiller yango na bamakambo moko ezanga ntina mpo ne fiske azwa quelque chose à manger yango comment expliquer na ba boutique bazoboya na bawenze bazoboya mais soki nango na station balongolo 1000 francs to 500 alors que eza nango kutu dollar te eza franc congolais yango tozo insister que gouvernement asala communication soki asali communication ke billet wana moto aboya yango te atie mobeko te atie ba principe oyo akoboya yango bakokanga ye soki ekomi kaka yo ebaye nango oboyi bakangi yo oyebi ke lobi na koboya lisusu te mpo na kodepase quelque chose tokobanda kozwa yango malembe omona kaka ebandi mpe kocircule mais soki bango bamoni ke bazokoka bongo te seke eza mpe faux billet balongola yango na marché bafuta bafonctionnaire te ebima na place ke ezala bato mosusu bazozwa bato mosusu bazozwa te ozalaki na 100 000 babandi kolongola moke mpo bazokatakata yango otikali na 90 000 c'est pas essentiel eza bien te mbote ndeko mbote mama ndeko tokiti sur terrain koéchanger na baimboka na likambo etali utilisation ya billet à 5 000 francs to comprendre te oke nango na wenze baboyi oke nango na boutique baboyi etomona mboka lecture nini osali par rapport à phénomène wana non en tant que mwana mboka likambo ya 5000 eza pasi mingimingi kaka na province ville ya Kinshasa soki na baintérieur ya mboka okuta billet ya 5000 ezoliama sans problème eza nini eza bapoliticien na biso nde basali eloko ya kete billet ya 5000 ebunga na circulation pour eye revenir ne eye lelo ekomi na puissance te billet ya 5000 so babimisi yango par exemple bafuti basénateur bafuti badéputé bafuti baministre mbongo wana ekoti na circulation ebele donc so bayelinga par exemple lelo 5000 so na boya liboso ya mibale ya 3e 4e 5e droit il faut na zwango siko soki bafuti bango te omoni bafuti ata bafonctionnaire soit baenseignant na baenseignant erakoya omoni moko to mibale par journée ezaka pasi po ozwango mais soki ekomi ya ezomona na donc facilement eza ekozwa marché ekobanda mpe kotambola sans problème tomoni bandeko mosusu balobi te 5000 yango ezaka deux sortes ya ba RC na ya soki oyo ezanga RC ya bien na ya faux mais babillet yango leta nde azofournir biso ya faux yango ezoutela wapi eza manga ya connaissance ya population billet ya banque eza deux sortes ya mabe na ya malamu te nyonso ezaka billet normal RC na MC nyonso wana ezaka na imagination ya biso ya na ndenge ya kibu mutu so mutu ayeli 5000 ya RC olobi te ya RC eza mabe so ayeli mosusu ate na ndenge ya koboya yango mbo so ozwi yango ekokomelonga mpo yo mpe obimisa yango donc eza nango bien normal sans problème ekoleka sans problème yango comment expliquer que na bawenze na baboutique bazoboya mais na bastation bizarrement bazondima yango maintenant réduction ya 1000 francs to 500 francs alors que eza nango dollar te nde pasi toza nango côté ya bakonzi parce que toza na bakonzi oyo bakolandela likambo neti ya mbongo te balandela yango na basanction exemplaire so bakuti yo soit oboyi 5000 ofuti mpaku soit nini ofuti amande soit so bakuti oyo moto ya station ozo 4000 fois ou 500 fois bakangi oyo bafuti so bakangi 2 personnes ou 3 personnes le reste bakobanga mbala moko bakosala lisusu babuzobwana te etant mwana mboka liloba no asuka na bakonzi oyo bazolanda yo par rapport à situation au peuple azovivre mpo babillet wana leta nde azofournir yango na bafonctionnaire na ye liloba na ngai eza anta mwana mboka tomona makambo ebele na mboka oyo à travers bagouvernant na barégime elekaleka mais oyo tomoni quand même eza makambo mosusu etambola ebe tosenga na gouverneur ya banque tosenga na ministre ya finance tosenga na baministre ya économie bato oyo baza na pouvoir wana oyo etali makambo ya cadre macroéconomique nde balobaka
il faut bango bapesa 5000 valeur 5000 ekota na circulation 5000 ecircule 5000 bato balia yango 5000 etambola neti otambola na babiye nyonso 20000 ezala te so moto abimisi 20000 omoni pasi ubia 5000 moto abimisi mwa mbongo omoni yango neti eza na ntina te tozwa mbongo na biso na valeur bango mpe bapesa yango valeur mpo biso population tomona moya ya kokonsome yango. Je vous en prie. Mbote ndeko. Mbote mama. Ndeko tokiti sur terrain ko échanger na baimboka o tokuti na we sika na likambo etali utilisation ya billet à 5000 francs. OK na ona wenze baboyo zo, OK na ona ba boutique baboyo zo. Et ton mwana mboka lecture nini osali par rapport à phénomène o tokomo vivre mikolo. Bon, en tant que mwana mboka phénomène ya billet ya 5000 wana biso pe toza ko comprendre yango te. Soit disant l'état zo futa bato na banque. Mais ceux qui tokomi nango neti biso boye population ceux qui naza nango nazokende mpona somba eloko okomona bakoboya kozwa yango alors tozoluka l'état aluka mesure nini akoki kosala po permettre ke motu nyonso eba kozwa billet wana na yango tomoni so oke nango na wenze baboyi mais so oke nango na station bazondima me bazolongola 1000 francs to 500 comment expliquer eza dollar te mais okei nango baretranche ombo eloko wana yango tozomona yango mabe parce que eza mbongo mboka. Mais effectivement, surtout ceux qui ont des places, nous sommes dans la station, nous sommes dans les tranchées. Mais toujours c'est pas un axe l'État est à disposition, il y a qui moutounions soit à billet, ce n'est que ça. yango etomona mboka na bakonzo bazolandoli lobani oki koloba na bango po bazofuta ba fonctionnaire à l'état na yango voire même ba 20000 francs comme oki na 20000 bazong sur 19500 et l'état à disposition yé moko za l'état à disposition ya bien kumbungu wana ou bien soit ameka kolandela bato oyo baza ko sala ba acte wana ya OPC 20000 francs azongisi ya OPC 20000 alongoli 1000 francs l'état ameka kolandela yé moko za ba disposition nde elonga na ko bisa ba conseil ngona ngapenda monsieur mbote ndeko mbote mama na biso ndeko tokiti sur terrain ko échanger na baimboka na likambo etali utilisation ya billet à 5000 francs OK na wenze boye baboya yango OK na alimentation OK na boutique bazoboya 5000 francs et tout mon mboka lecture ni osali par rapport à phénomène wana. Merci madame pour la question wana otoninga pour na dossier ya 5000 bato lelo ebele bakomi koboya ba 5000 soki okei même na zando ozo ata eloko ozana otali na maboko ozana 5000 ya mobimba moyen ozo eloko ezate finalement tozo mitone est-ce que 5000 esali nini pona baboya yango pona ezake billet oyo babimisa yango ya mboka pona to vivre na yango mais lelo 5000 okoko simba yango te so mutu alinga pesa yo yango il fallait nanu mutema na yo obangi mais nazo comprendre te soki problème ya 5000 bazo boyela yango pona dossier nini na yango bandeko ebele balobi no babiya 5000 afo ekota depuis baloba ke RC ekoma etu yango babiya yango afo l'état mutu afuta biso na yango babiya afo ezowutela wapi. Oui madame eza ya solo omoni tango ba 5000 ebimi ba faux billet ya kokota ngo ebele soki botali bien ba 5000 ango so botali bien eza différent liboso tozalaki na problème ya caisse soki ba peso 5000 il fallait vraiment soki nazalaki na 5000 awa na lingina la kisayo eloko moko o balobaki il fallait omoni mopanzi ya 5000 il fallait otanga soki to moi ligne moko boye esali moi v il fallait otanga ngo ezala 5 soki eza 5 te eza vrai billet soki eza 5 te eza faux billet il fallait otanga ngo 5 soki eza 5 vrai billet toyo kotala ngo eza 5000 eza pete pona bazobemisa ngo na ba faux billet bele yango wana soki total ata même 20000 oyo madame 20000 soko otali omoni place oyo bazo krater place oyo basali ezo mwa nini soki eza place moko na $20 soko classe yango okomona ngo place wana eloko wana ezolunga ngo nyonso mais na 5000 eza mobimba finalement tozo comprendre des différences ya nini place wana te vraiment mbongo eza mbongo ya Congo babimisaki yango 5000 mais tozo comprendre te soko koti nango ata même na nini na supermarché pona caissière pona zongo il fallait tout na chef na ye na zo mbongo finalement tozo mituna ke mboka na biso Congo
mbonga nini tokokolia yango mbongo nini tokokolia yango mpona ke tozala bien. Na yango toomona na bastation bazondima yango mais avec réduction ya 1000 francs to 500 francs, comment expliquer eloko eza dollar te? yango wana tozokama madame, yango wana tozokama bato ya supermarché soko okei na ata na nini na pompe ya essence soko okei mpona ozwa carburant okoyoka yango moto azoservir wana azoloba onakata yo napesa 4500 francs. Oyebi ke jour moko nga nazalaki na mimoni nazala na ba 5000 wana mibale nakota boye na boutique nasoma mwa eloko baboya yango nalobi finalement nakokosala nini nakei na station mpona keba kokozwela ngai nasoma ata mwa eloko nga nazalaki nango poste nakomi na nini na pompe ya essence na station bakomi koboye o soki ondimi moto ana zoto na nga soko ondimi tokokata yo 500 ou tokata yo 1000 francs. Ana lobi mais comment pourquoi ozokata ngo 1000 francs ou 500 francs? Eza mbongo au Congo, eza vrai mbongo. Soki eza mabe yebisa ngai erreur nini mbongo eza nango. Soki katani il fallait yebisa nga mais mbongo na ngai eza mobimbe eza pembe bien. Mais ozokata ngai ozolongola ngai mbongo mosusu po ani. Yango wana tika mwa liloba moko na lobi no Congo tolingani te penza. Pona ke mbongo moke olingo katanga lisusu nakei nango lisusu da deuxième place na supermarché na komi na supermarché il fallait que sert ato na chef na ye que est-ce que mbongo yo na kokozwa yango il fallait chef na ye pesa un meeting que OK etozoso yango soki azu yango te vraiment na sambwe le lot 5000 francs eza soki oza nango osambwe olali nzala. Na yango etomona mboka na bakonzi o bazolanda oliloba nyo koyebisa bango po ba fonctionnaire na biso l'État bazofuta bango na ba billet o. Nazosenga mokonzi ya mboka nazosenga premier ministre Sam Lokondo aza mwana mboka. Nazosenga mama gouverneur ya banque soki gouverneur oui. Nazosenga ye fallait abeta cede na iloko oyo soki 5000 soki eza bazozo yango lisusu te aloba baleka na media baloba ke non 5000 eza na problème ya boy bato peuple congolais bayoka lelo soki oza na 5000 olali nzala mama na ngai olali nzala bana bakofi yo na nzala yango wana ke boleka na bamedia boleka na baradio boyebisa biso ke 5000 francs eza billet ya kolia ou ya kolia te. Merci madame. Boyoki bongo ba doléance ya population ndenge bazali kolela pona makambo ya billet à 5000 francs. Merci na ndenge bozala ki passion et patiente pona kolanda émission na bino tokoloba. Tokomi na suka ya émission na biso et dozali kosenga toujours na bino bo s'abonner massivement na Elite Télévision. Nga na bino tokutani mikolo ezali koya. Ciao.